Sur le plan matériel, sur le plan social, naleki bino mosika. Oyo bofingaka kaka mpo naleki bino, bokosekali na ngai na eloko te. Nalobi na eloko moko te, naleki bino mosika. Kolimbisa eza orgueil te, mais eza ndenge wana, eza mpenza ndenge wana. Biso nde tofingaka te. Instruction bapesanga na papa Simon Bonkiangani: kofinga te, koloba lokuta te, kobakisa te, kolongola te. Biloko mingi na peshe wana: kofinga te, koloba lokuta te, kolongola te, kobakisa te. Loba kaka oyo omonaki, oyo oyoki. Mokolo yo kobanda kofinga, obuki lokuta, olongoli, obakisi, obebisi miso napesaki yo. Boniko, oza zoba yo. Mosusu na yo na bajomak jomak elongi lokola makaku mpenza. Tala, azoloba jomak elongi mabe lokola makaku. Oyo azalaki ferrailleur. Tufi na yo, tufi na yo, tufi na yo. Apo saliba mwana mongala, tia mutu bakata. Naza na Nkamba, Yelusalemi. Biso nde tofingaka te. Instruction bapesanga na papa Simon Bonkiangani: kofinga te, koloba lokuta te. Maki elongi lokola makaku mpenza. Tala, azoloba jomaki elongi mabe lokola makaku. Oyo azalaki ferrailleur. Tufi na yo, tufi na yo, tufi na yo. Apo saliba mwana mongala, tia mutu bakata. Naza na Nkamba, Yelusalemi. Chronique ya mokolo malelo. Apo Salimba, les grands bulldozers, non, les grands foudroyeurs, les grands foudroyeurs, mpona aza kofoudroyer bango. Badissident ya 26, bato na soloka, bobunga nzela, badibuiste, baarmandiste, bamaleliste. Kambo tozoyoka na internet, kofingana, koloba makambo mabe, totika yango wana te, ekobongisa biso. Devoir monene toza nango, biso na biso toyokana, totiana, tozala na kimia nde toka Kongo. Kambo tozoyoka na internet, kofingana, koloba makambo mabe, totika yango wana te, ekobongisa biso. Boniko, oza zoba yo. Mosusu na yo na bajomak jomak elongi lokola makaku mpenza. Tala, azoloba jomak elongi mabe lokola makaku. Oyo azalaki ferrailleur. Tufi na yo, tufi na yo, tufi na yo. Apo saliba mwana mongala, tia mutu bakata. Naza na Nkamba, Yelusalemi. Biso nde tofingaka te. Instruction bapesanga na papa Simon Bonkiangani: kofinga te, koloba lokuta te. Kambo tozoyoka na internet, kofingana, koloba makambo mabe, totika yango wana te, ekobongisa biso. Ozala 3, ozala 26, kokabwana ezali makasi. Likambo euti Nkamba, faut bacritiquer yango, faut baloba, bazala contre yango. To ntango mosusu okomona ke tozoyeba te, makambo ezali ebele. De toutes les façons, baza kaka bandeko na biso. Eloko wana na motu, elongwa, elongwa bi, elongwa te, kaka na mabonde. Badissident ya 26, bato na soloka, bobunga nzela, badibuiste, baarmandiste, bamaleliste. Ozala 3, ozala 26, kokabwana ezali makasi. Likambo euti Nkamba, faut bacritiquer yango, faut baloba, bazala contre yango. To ntango mosusu okomona ke tozoyeba te, makambo ezali ebele. De toutes les façons, baza kaka bandeko na biso. Eloko wana na motu, elongwa, elongwa bi, elongwa te, kaka na mabonde. Chronique ya mokolo mwa lelo, lundi 4 septembre 2023. Moke Monzila, nga azobengi susu mbote Monzila te, mais Moke Minzila, Moke Minzila. So boyo kaka nalobi, nga Aposa Limba nalobi Moke Minzila, eza nde Sylvain Mbote Monzila, Moke Minzila, le tintin de YouTube, l'Équateur. Oyebi l'Équateur, ezali bongo Kufubaka alias Jean-Marie Tobandi Tobangi alias John Makengo Makengo Makiadi alias Moke Minzila alias bango nde batintin ya YouTube. Kanda yango wana, kanda na yo yango wana. Akomi koluka, akomeli nga, omoni batiki na délégation, oza wapi? Totala yo, okosala chronique te. Assassin, ndoki, tueur, ndenge bobomaka fille wana Nyangara, asa tietie bato na bisika nyonso to ainfiltre bato, centre d'accueil partout, parce que bamoni ngai ale babenga kuna, tokoti, akoti, azali awa, bolanda ye, bokende koboma ye, bokende kosala ye mabe. Assassin. Bokosuka na ngai ya posa limba, nakosukisa bino, esi nasukisi mpe bino.